ezala kete o moi so ya c'est vrai baba basi batuli o mama bato kuna ndo baba basi ebele batula basi na bango batuli o mibali basi batuli o bokobala te ozo comprendre keke mutu yo soko mobali soko elinga mwasi olingo na ndenge mpe akuteli na ndenge mais sikoyo na ndenge ya mabe ale sikoyo ntango sikoyo yo amoni areve yo keke yo na ndenge mwa ya bien te ale abwakisi obi mais basi na mibali banani bayaka na ida mabe mingi eza mibali okay eza mibali bayaka na ndenge mabe biso bato na mitamu nene tolingaka so na lingo ide eza ngate ke lobi poto boya mais okay yo na mutima na makanisa yo ozala banzela no mususu ben mobali mota zo vivre nena moi spanso ba ke lobi to kabona te mais lobi na otika ozomona siko ale tango bo changer wana lisusu tamsu oza mutu ozoluka ko changer ye mais ce qu'on est nini esalaka mobali ke akanaki mpe ide yana mais po ni ntango ekutana mwasi te fala tikala mais ke lisusu de seke pa kuti mpe malonga te yo mwasi yo be koma otemso azana banzela na ye o ya yebi tamsu ele que na ndeka ki profit po tamsu ngai obena lamba bien obena zala propre bien obena pesa ke mbongo obika ebike kote kuna ko noza moi mais ayaki na kalkili ka otika neyo mais ko suba pa tiki fallait pas atika okatanga se retrouver bien non peut-être tamsu ça qui te fallait que y a ses souvenirs mais yo o comprendre ye idée na ye ou bien o kangi ye okay ozoko pas poto ye baka ye pa ko tika idée na kala na sens ndenge tango ayaki na ida mate ayaki aloba bien ayaki nesi na ide ke bona linga mona mwaso mena zo eba kende tozane bwata ya lingine nganga na ozana ete ko mibale bele pe bazo osana ya basi mais ko soka kuti o mwasi neti ka ayaki na ida mabe yo pe mwaso za maelo ebi ndenge pe ba vivre na bolingo o vivre na bien est-ce que ko changer ide na ye mususu za na grâce pe aza na kasi ba changer pe so ki tam mususu ko na pe ka ko changer tam mususu yo bi wa bien pe azala bien azala na makanisa ya malamu azala pe na grâce ya nzambe ayeba pe tamsusu ke ye poza bien pona ye wana oko continuer azala na ke na point patience okay siko pesa conseil mon na sens ke basi ebele pe bakoma kolobango ngana olinga mbali te po mibale ebele bakoma lokuta siko neti na mwasi okay siko zano mayele ata mbala ki lokuta o garder bien akoma ya yo siko neti nino ko loba basi balongola idea na bakoma ke ata mbala lokuta yeba ndinga osana yeto mutu nyonso aza parfait te mobali nyonso mpe toloba te ke aye wana kete bozala na parfait ya relationship non yawe akozala mpe ta mosusu na seti oyo aza nango ya bien mais toi bokoluka obanda kobongisa ozo comprendre na ndenge wana kete il faut koyokana ezala ado comme c'est ça kaka faute eza na honte mezande na mibalo eza ke bayaka na baida ndenge wana pa basi batika ndeka baide wana to soit mobali soki oza no ke eza na ndenge moninga c'est vrai yo sikoyo ozali na wana kanisa wana ke yango siko moninga mwasi bofana esoka comprendre yo place yo kate moto pa baye mutu yango wana okay siko mingi to lo basiko mwasi to koma na niveau que soki o comprendre mba ndano baye to o msusu o comprendre na mais o maîtriser to ko lo solola tokoki kozala na dialogue ok mususu mpo ezali ke ta mususu ntango olobi na ye bongo aliya komi sikoyo koluka kochange alasa siko habitude na ye alasa kete ye aza mwa mobali obie peut-être ta mususu aza na ba okoki mpe okanga ye peke aza na mwasi mususu oyokaki na omobetaki na ongo kaka mais ozokoma mwana siko ba réaction entre yo na ye ndenge nini ezaleli po to abazoba te so lelo ke to olinginga na oyeba ke olinginga so mpe okomi kosala makambo mpe libanda okomi osala ke nga lisusu te na kocomprendre mais na ndenge patience mais ntango patience ezali ta mosusu bolingo ezali okontinue kaka ta mosusu omola koexiste kaka ozokomprendre mais na koexiste na yo bango ekoma ta mosusu azokomi korejite yo mpo nini ayebi ke te oyo akomi kolandela ngai comme si conseil bien to lo ba ke mobali a pas cause na mwasi te ko kelinga no mwasi mais ce pino ebi ke na sana mwasi na ko kelinga su te pour vendre mwasi no bien ebi te soko zana bolinga mutu ana te boka bwana bino kolinga te ocha mutu wana n'espoir ke ye atika la kaka ngayo mais yo moto mo nzo ke dana ngonde soki ozana kote na yo mususu
papa zala côté mosusu ba bénir ben comme si bopesa mibali ba courage ba mibali za ko za mwasi no za na mwasi na yo oso za na mwasi te sopo lino linga mwasi te vano kimia okende ko déranger basa batute oso ko lingi mwasi za na mwasi mosusu to ko na mali réputation po ni lelo we comme le abima kina kingandi akika kingana kingana nzoka di choix na ye yo ta mosusu yo za no mobulute mais so lelo zu muto alingi no na yo na ndenga bien te boza la soute ko changer mutu po oza mutu ofanda boto oluka ofanda mais tant ko changer oya bimaki na kingandi oya bimaki na kingandi mais bato nazo zo bango mais bazo sa na idée oyo ngata mususu nazo linga na sa côté ya wana moni biji opesa tango na yo asida unaweza la way for God kasi so pesa tango panzambe nyoso tu ba pesa tango na vie so ngozo eloko be mabe ya yo apesi tango pa vanger ko eza pe na basi msunengo lobi to benga bon lo ke mobulu mazaka ne mobulu lokola nde bazalaka na mutu wana ndoba mutu wana kosaka nde o changer musu ya bana ocha motema mais moninga na za motema okay eza tem okay na swaki ki boye to vana na biso okay ya zanena makanisi obena ide na ye mususu po mibale bele bazombriye basi basande mwana o petit wana luka beta rakope otam sa courage obieta mususu bilo aboye okay a ide za kete na to vivre to zala na biso mais nzambe pe le kwa sala kazotala pe bilo na banzela na mutu mais siko na mibali misu pe bazoloba ke bon esaka biso mibali basi pe misu eza okepe nozo vivre ezo dépendre pe ye ezo dépendre pe na ndenge mwasi azo menelele vie so totali pe ke vie mususu ya mwasi mususu pe kaza pe bien te azana ka mususu autre le bakete azana nzela gauche aza pe na nzela droite ozo comprendre et wana pesa pe mabe ozo mona po ko sala te ke oto pesa na ka ba conseil moto tu alinga kaza bien quel que soit mobile quel que soit moi si so bo vivre faut ka bien ezala kaka ya ona mo bijou mama le ben tukanga na debino pena mibali boso ka biso pardon place boso eza ke so za na mwasi na yo za na mwasi na yo so ipo olinga no mwasi te soit ivanda no ndenge aye ba ta position na te na fimete po bolingo pe ekolaka position na yeke aye ba ta position na yeke nazana ngana moto me mutango lingana ngate esa bien kezate ke yo oza mobali obimaki nde bapapa batika so ndole musu papa po mwasi tu so ali mobali ne ya osaleta mo eloko so ya okuta siko yo bimaki na obimaka na buli kolinga no ngai te me ngai na tika la kana sala lambelo mwandunda mwanini azali siko mabala ndenge wana tango moninga au comprendre ngo azashuna bolinga no te amona ko bano ko sanga kombele fana lambelo kombele fana lengela ozala bien mais yo siko bano elanga ba jemo bien te. Donc ndenge sister Bijou alobi comme si toloba ke basi musu ba regretaka po bolingo ekolaka po alingaki mutu me mobala ngo alingete po ba mibali musu ba ateke bolingo ekolaka po eza na mwasi musu azali na mutu tavaine boyo ekolinga ye siko tango ekolinge bolingo pe komokola me na sima mona yo sakaneli ya na Bijou alobi quelque part le musu mona ke moto na changer comme na moto mosubo yekuta changer ka yekuta bona nzoka ndeza kina oshwa na ete quelque part pe mabea ndiko na ngalo ba pe bien aloba kinini ke ngani na zao na zana ngani ti femme seule oza femme seule tulobite kaze tula yemo na motema na yebi malobi selon ye na kata émission mais azana respect na bana na ye na bakoko na ye bazaba na mo be exemplaire yango na place ya za na ngo fier mais ce qu'on a na lo baneti idée mingi otolandeli Bijou abimisi n'importe ce que ba te ba comprendre ngo bien wezake pona mibali ba yaka vuluba na mwasi oyo akoyeba o maîtriser mobali te non na kati ce qu'on a na zo abino